Banzembo tuku mibale na misato. Nzembo ya Davidi. Yawe azali mobateli na ngai, nakobanga ata eloko moko te. Apemisaka ngai na matiti ya mobesu, mpe amemaka ngai pembeni ya mai ya kimia. Ayesaka esika makasi ya bomoi na ngai, akambaka ngai na banzela ya bosembo mpo na lokumu ya kombo na ye. Ata soki nasengeli kokatisa lubwaku oyo etondi na molili ya kufa, nakobanga mabe ata moke te. Pamba te ozali elongo na ngai, nzete na yo ya mobateli ekambaka ngai, mpe lingenda na yo ebatelaka ngai. Obongisaka mesa mpo na ngai na miso ya bayini na ngai. Opakolaka moto na ngai mafuta, mpe otondisaka kopo na ngai kino kosopana. Solo, na mikolo nyonso ya bomoi na ngai, esengo mpe bolingo na yo ekobanda kolanda ngai. Nakovanda kati na tempelo ya Yawe kino suka ya bomoi na ngai.